Chapitre 13. Mwana ya mayele alandaka batoli ya tata na ye, kasi mwana ya mutu makasi alingaka te bapesa ye toli. Moto oyo alobaka maloba ya malamu azwaka na yango bolamu, kasi bato ya mabe babikelaka na mobulu na bango. Moto akebaka na maloba na ye, abatelaka bomoi na ye, kasi moto ya bilobaloba amibebisaka ye moko. Moto ya goigoi alukaka eloko azali na yango mposa, kasi azwaka yango te. Nzokande moto ya molende azwaka eloko nyonso oyo azalaka na yango mposa. Moto ya bosembo ayinaka makambo ya lokuta, kasi moto ya mabe ayinaka ye ayokisaka bato soni. Tolobi boye, moto ya bosembo ayinaka makambo ya lokuta, kasi moto ya mabe bayinaka ye ayokisaka bato soni. Bosembo ebatelaka bato ya malamu na nzela ya na bango, kasi masumu ememelaka bato ya mabe liwa. Bato mosusu balakisaka ete bazali na mbongo mingi, nzokande bazali na eloko moko te. Bato mosusu balakisaka ete bakelela, nzokande bazali na biloko mingi. Ntango mosusu moto ya bomengo asengeli kosalela bomengo na ye mpo na komilongola na mpasi, kasi moto akelela batungisaka ye te. Bizaleli ya bato ya bosembo ezali lokola mwinda oyo ezali kopela malamu, kasi bizaleli ya bato ya mabe ezali lokola mwinda oyo ezali kokufa. Lolendo ebimisaka bobele koswana, kasi bato oyo bandimaka batoli bazali bato ya mayele. Bomengo oyo bazwaka mbangu-mbangu eumelaka te, kasi oyo bazwaka na moke-moke ekomaka mingi. Kozelisa moto oyo azali na posa ya eloko epesaka motema mpasi, kasi kozwa eloko oyo ozalaki na yango posa epesaka esengo. Moto oyo aboyaka mateya asukaka mabe, kasi oyo atosaka mitindo azwaka nde bolamu. Mateya ya moto ya mayele ezali liziba ya bomoi, yango ekimisaka moto na mitambo ya liwa. Moto ya makanisi malamu amipesaka nzoto kilo, kasi bato ya mabe bazalaka na bomoi ya mpasi. Moto ya ekenge akanisaka liboso ya kosala likambo, kasi bazoba babimisaka bozoba na bango polele. Ntoma ya mabe abebisaka makambo, kasi ntoma ya malamu abongisaka makambo. Moto oyo aboyaka batoli ayokaka soni mpe akelelaka, kasi moto oyo alingaka bapesa ye toli azwaka lokumu. Kozwa eloko oyo ozali na yango mposa esepelisaka motema, yango wana bazoba baboyaka kotika kosala mabe. Kotambola na bato ya mayele epesaka mayele, kasi oyo alandaka bazoba akomaka moto mabe. Pasi ekwelaka bato ya masumu, nzokande bato ya bosembo bazwaka bolamu. Bomengo ya moto ya malamu etikalaka na bana na ye mpe bakoko na ye, kasi bomengo ya bato ya masumu ekomaka ya bato ya bosembo. Bilanga oyo bato bakelela balonaka ebotaka biloko mingi, kasi bato ya mabe balingaka te kotika yango ebota. Moto oyo aboyaka kobeta mwana na ye alingaka ye te, kasi oyo alingaka mwana na ye abangaka te kopesa ye etumbu. Moto ya bosembo aliaka malamu, kasi moto ya mabe akufaka nzala. Chapitre 14. Mwasi ya mayele abongisaka libota na ye malamu, kasi mwasi ya zoba abebisaka yango moko. Tolobi boye, mwasi ya mayele abongisaka libota na ye malamu, kasi mwasi ya zoba abebisaka yango ye moko. Moto oyo alandaka nzela ya solo atosaka Yawe, kasi oyo alandaka nzela ya mabe atiolaka ye. Maloba ya zoba emonisaka lolendo, kasi maloba ya bato ya mayele ebatelaka bango. Moto oyo azangi ngombe mpo na kosala bilanga azwaka mbuma mingi te. Makasi ya bangombe moto epesaka mbuma mingi. Temwe ya solo akosaka te, kasi temwe ya mabe alobaka makambo ya lokuta. Moto ya monoko alukaka mayele, kasi azwaka yango te. Nzokande, mpo na moto ya makanisi malamu, koyeba makambo ezalaka mpasi te. Kima bazoba, pamba te okozwa ata liloba moko te ya malonga epai na bango. Moto ya ekenge akebaka na bizaleli na ye mpo azala mayele, kasi bazoba babungaka nzela likolo ya bozoba na bango. Bazoba bamonaka motema mpasi te mpo na mabe na bango, kasi bato ya malamu basengaka bolimbisi. Bapasi to bisengo na yo ezali kaka ya yo moko. Moto mosusu akoki koyoka yango ndenge moko te na yo. Libota ya bato mabe ebebaka, kasi oyo ya bato ya bosembo ebongaka. Makambo oyo okanisaka ete ezali malamu, ntango mosusu ekoki komema yo na liwa. Koseka ekoki kobomba mpasi, mpe esengo ekoki kokoma mawa. Moto ya bizaleli ya mabe azwaka etumbu ya mabe na ye, moto ya malamu azwaka bolamu mpo na bizaleli na ye. Zoba andimaka makambo nyonso oyo balobelaka ye, kasi moto ya ekenge akanisaka liboso ya kosala likambo. Moto ya mayele akebaka mpo asala mabe te, kasi zoba asalaka makambo nokinoki mpo abangaka eloko moko te. Moto oyo asilikaka noki asalaka makambo ezanga ntina. Moto ya mayele mabe amilukelaka makambo. Bazoba batikalaka kaka bazoba. Bato ya makanisi ya malamu bazwaka boyebi makambo lokola ekoti ya lokumu. Tolobi boye, bazoba batikalaka kaka bazoba. Bato ya makanisi ya malamu bazwaka boyebi makambo lokola ekoti ya lokumu. Bato ya mabe bakufa kelaka bato ya malamu. Tolobi boye, bato ya mabe bakofukamela bato ya malamu mpe bakotelema na baporte ya bato ya bosembo mpo na kosenga ete bayamba bango. Moto akelela batiolaka ye ata na baninga na ye, kasi moto ya mbongo azalaka na baninga ebele. Kotyola moninga ezali lisumu, kasi esengo na moto oyo ayokelaka bato bakelela mawa. Bato ya makanisi mabe bamibungisaka, kasi bato nyonso bapesaka bato ya makanisi malamu kilo mpe balingaka bango. Mosala nyonso epesaka lifuta, kasi moto ya bilobaloba akelelaka. Bomengo ezali lifuta ya bato ya mayele, kasi bazoba batikalaka bobele na bozoba na bango. Temo ya bosembo abikisaka bomoi ya bato, kasi oyo ya lokuta abungisaka. Yawe abatelaka bato oyo batosaka ye, abatelaka mpe bana na bango malamu. Komipesa na Yawe ezali liziba ya bomoi, yango ekimisaka bato na mitambo ya liwa. Mokonzi azalaka na lokumu soki azali na bato ebele, kasi soki bato bazangi, suka na ye emonani. Moto oyo asilikaka noki te azali moto ya mayele mpenza, kasi oyo asilikaka noki amonisaka bozoba na ye. Kimia ya motema epesaka nzoto makasi, kasi zuwa epesaka moto maladi. Moto oyo anyokolaka bato bakelela azalaki kofinga ka Nzambe oyo asala bango. Tolobi boye, moto oyo anyokolaka bato bakelela azalaki kofingaka Nzambe oyo asala bango. Kasi oyo ayokelaka bango mawa akumisaka nde Nzambe. Moto ya mabe akweyaka na mabe na ye, kasi moto ya bosembo atiaka motema ata na ntango ya liwa. Mayele ezalaka epai ya bato ya makanisi ya malamu, yango emonanaka na kati ya bazoba te. Bosembo epesaka ekolo lokumu, kasi masumu ememelaka yango soni. Mokonzi asepelaka na bato na ye oyo bazali na makanisi ya malamu, kasi nkanda na ye ekitelaka baoyo bayokisaka ye soni. Chapitre 15. Eyano ya boboto elembisaka kanda, kasi maloba ya mabe ekomisaka kanda makasi. Maloba ya moto ya mayele epesaka mposa ya koyekola, kasi minoko ya bazoba ebimisaka makambo ezanga ntina. Miso ya Yawe etambolaka bisika nyonso, etalaka bato ya malamu na bato ya mabe. Maloba ya boboto ezali nzete ya bomoi, kasi maloba ya mabe elembisaka nzoto. Zoba atiolaka mateya ya tata na ye, kasi moto oyo andimaka toli azali moto ya makanisi ya malamu. Moto ya bosembo atondaka na bomengo, kasi bomengo ya bato ya mabe ememelaka bango bampasi. Maloba ya bato ya mayele epesaka boyebi, kasi mitu ya bazoba ezanga eloko na kati. Yawe aboyaka mabonza ya bato ya mabe, kasi andimaka losambo ya bato ya malamu. Yawe ayinaka bizaleli ya bato ya mobulu, kasi alingaka bato oyo balandaka bosembo. Moto oyo atiki nzela ya malamu azwaka etumbu ya makasi. Koboya batoli ememaka moto na liwa. Yawe amonaka makambo ata oyo elekaka na mboka ya bato bakufa. Ndenge nini akoki koyeba makanisi ya motema ya moto te? Moto ya lolendo alingaka te bapesa ye batoli, akendeke mpe te kotuna bato ya mayele. Motema ya esengo emonanaka na elongi, kasi mitungisi ekomisaka motema mawa mawa. Moto ya makanisi malamu alukaka koyeba makambo, kasi zoba abimisaka bobele makambo ezanga ntina. Moto akelela azalaka ntango nyonso na mpasi, kasi moto ya esengo azalaka mikolo nyonso na feti. Malamu kutu okelela mpe omipesa na Yawe, sika ete otonda na bomengo mpe ozala na mitungisi na motema. Malamu kutu olia ndunda pamba epai ya bato bazali kolingana. esika ete olia ngombe ya kitoko epai ya bato bazali koyinana. Tolobi boye, malamu kutu olia ndunda ya pamba epai ya bato bazali kolingana, esika ete olia ngombe ya kitoko epai ya bato bazali koyinana. Moto oyo asilikaka mingi abendaka koswana, kasi moto oyo akangaka motema alembisaka yango. Ze nzela ya moto ya goigoi etonda na basende, kasi nzela ya moto ya bosembo ezali malamu. Tolobi boye, nzela ya moto ya goigoi etonda na basende, kasi nzela ya moto ya bosembo ezali malamu. Mwana ya mayele asepelisaka tata na ye, kasi mwana ya zoba atiolaka mama na ye. Bazoba basepelaka na makambo ezanga ntina, kasi moto ya makanisi alandaka nzela ya malamu. Makambo oyo moto akanaka ebebaka soki atuni moto te, kasi ebongaka soki atuni batoli na bato mingi oyo bayebi makambo. Ezalaka esengo soki oyebaka kopesa biyano. Bato nyonso basepelaka soki bazwi eyano ya malamu na ntango oyo esengeli. Moto ya makanisi alandaka nzela oyo emata epai ya bomoi. Akimaka nzela oyo ekitaka na mboka ya bato bakufa. Yawe abukaka ndako ya moto ya lolendo, kasi abatelaka lopango ya mwasi akufela mobali. Yawe ayina makanisi ya mabe, kasi asepelaka na maloba ya malamu. Moto ya lokoso ya mbongo amemelaka libota na ye mpasi, kasi moto oyo aboyaka kozwa avoka aumelaka na bomoi. Moto ya bosembo akanisaka liboso ya kopesa eyano, kasi moto ya mabe awelaka kobimisa maloba ya mabe. Yawe asepelaka na bato ya mabe te, kasi andimaka losambo ya bato ya bosembo. Komona moto azali na elongi efungwama epesaka esengo na motema, mpe sango ya malamu epesaka nzoto makasi. Soki moto ayokaka batoli oyo ekoki kobikisa ye, bakotanga ye na kati ya bato ya mayele. Moto oyo aboyaka batoli abebisaka bomoi na ye, kasi oyo ayokaka batoli azwaka makanisi malamu. Kotosa Yawe ezali liteya ya mayele. Moto oyo alingi kozwa lokumu esengeli liboso amikitisa. Tolobi boye, kotosa Yawe ezali liteya ya mayele. Moto oyo alingi kozwa lokumu esengeli liboso amikitisa. Chapitre 16. Moto akanaka makambo, kasi bobele Yawe moto akokisaka yango. Moto nyonso akanisaka ete asalaka malamu, kasi Yawe atalaka mitema ya bato. Pesa misala na yo nyonso epai ya Yawe, mpe makambo oyo okanaka ekosalema. Yawe asala bikelamu nyonso mpo esuka na ndenge ye alingi. Ata bato ya mabe, ye asala bango mpo basuka na mokolo ya etumbu. Yawe ayina bato ya lolendo, suka na bango ezali kaka etumbu. Moto oyo akanaka, tolobi boye, moto oyo akangama na Yawe na motema moko azwaka bolimbisi ya masumu. Oyo atosaka Yawe atikaka makambo ya mabe. Soki Yawe asepeli na bizaleli ya moto, ye moko akozongisa boyokani kati na ye ata na banguna na ye. Malamu kutu ozwa moke na nzela ya bosembo esika ete ozwa mingi na banzela ya mabe. Moto alukaka nzela nini akoki kolanda, kasi ezali Yawe moto atambwisaka ye. Mokonzi ya mboka alobaka na nkombo ya Yawe ntango akataka makambo, alobaka bobele makambo ya solo. Yawe alingaka bamekela ye biloko na bakilo ya solo. Ye moto alakisaka ndenge nini basengeli kosalela yango. Bakonzi bandimaka makambo ya mabe ata moke te, pamba te bosembo moto ekomisaka bokonzi na bango makasi. Bakonzi basepelaka na maloba ya bosembo, balingaka bato oyo balobaka makambo ya solo. Kanda ya mokonzi ekoki kobomisa bato, kasi moto ya mayele akitisaka ye motema. Soki elongi ya mokonzi engengi na esengo, bato babiki. Bolamu oyo ye apesaka ezali lokola mbula na ntango ya elanga. Malamu kutu ozwa mayele esika ete ozwa or ya kitoko, eleki malamu kozala na makanisi malamu esika ete ozala na argent. Bato ya bosembo baboyaka kosala mabe, pamba te moto oyo akebaka na bizaleli na ye abatelaka bomoi na ye. Moto ya lolendo abebaka, moto ya monoko mabe abetaka mabaku. Malamu kutu ozanga lokumu mpe ozala esika moko na bato bakelela, esika ete otonda na bomengo mpe ofanda na kati ya bato ya lofundo. Moto oyo akanisaka malamu alongaka, oyo atiaka motema na Yawe azwaka esengo. Moto ya mayele Babengaka ye moto ya makanisi malamu. Maloba ya bolingo ekotelaka bato mpenza na kati ya mitema. Makanisi ya malamu ezali liziba ya bomoi na moto oyo azali na yango, bozoba ezali etumbu ya baoyo bazanga makasi. Tolobi boye, makanisi ya malamu ezali liziba ya bomoi na moto oyo azali na yango. Bozoba ezali etumbu ya baoyo bazanga makanisi. Moto ya mayele akanisaka liboso ya koloba, yango wana maloba na ye ekotelaka bato mpenza na kati ya mitema. Maloba ya bolingo ezali lokola mafuta ya nzoi, ezalaka elengi mpe epesaka nzoto makasi. Moto akoki kokanisa ete ezaleli na ye ezali malamu, nzoka nde sukasuka yango ekomema ye na liwa. Nzala etindaka moto asala mosala, pamba te na mosala nde akoki kozwa bilei. Moto azanga ntina alukaka kosala mabe, maloba na ye ezali lokola moto oyo ezikisaka nyonso. Moto ya mabe abimisaka bitumba, moto oyo atongaka baninga abebisaka boyokani. Tolobi boye, moto ya mabe abimisaka bitumba, moto oyo atongaka baninga abebisaka boyokani. Moto ya mobulu Akosaka baninga mpe amemaka bango na nzela ya mabe. Keba na moto oyo afinaka miso, pamba te azali koluka kosala mabe. Keba mpe na oyo akangi monoko, pamba te asi asali mabe. Suki ya pembe ezali ekoti ya lokumu, bazwaka yango na nzela ya bosembo. Elombe ya solo ezali moto oyo asilikaka noki te, oyo ayebi kokanga motema, aleki elombe oyo abotoli vile na etumba. Babetaka zeke mpo na koyeba makambo, nzokande ezali Yawe moto apesaka eyano. Chapitre 17. Malamu kutu olia mwa lipa ya kokauka epai bato ya kimia, esika ete ozala na feti monene epai ya bato bazali koswana. Tolobi boye, malamu kutu olia mwa lipa ya kokauka epai ya bato ya kimia, esika ete ozala na feti monene epai ya bato bazali koswana. Moumbu ya makanisi malamu akozwa esika ya mwana ya mokonzi oyo ayokisaka tata na ye soni, mpe akozwa ndambo ya bomengo esika moko na bana ya mokonzi na ye. Or na argent bamekaka yango na moto, kasi mitema ya bato bobele Yawe moto amekaka yango. Moto ya makanisi mabe atiaka matoi na maloba ya mabe, mpe moto ya lokuta alandaka maloba ya lokuta. Soki oseki moto akelela, ofingi Yawe oyo asala ye. Soki osepeli na bampasi ya moninga, okozwa etumbu. Lokumu ya mobange ezali bana ya bana na bango. Lokumu ya bana ezali batata na bango. Maloba kitoko ekoki te na zoba, mpe moto bapesaka kilo alobaka lokuta te. Bato mosusu bamonaka kofuta avoka lokola kinganga oyo ekoki kolongisa bango na makambo nyonso. Tolobi boye, bato mosusu bamonaka kofuta avoka lokola kinganga oyo ekoki kolongisa bango na makambo nyonso. Moto alukaka bondeko abosanaka mabe oyo basala ye. Kozongela makambo yango mbala na mbala ebomaka bondeko. Soki bapesi moto ya makanisi toli mpo asalaki mabe, andimaka yango. Kasi zoba ayokaka te ata soki babeti ye mbala 100 to 100 fois. Moto ya mabe alukaka kaka kosala mobulu, kasi bakotindela ye ntoma ya bampasi ya ndenge na ndenge. Malamu kutu okutana na nkosi oyo babotoli bana, esika ete okutana na zoba oyo atondi na makambo ezanga ntina. Moto oyo azongisaka mabe na esika ya bolamu, bapasi esilaka na ndako na ye te. Kobanda koswana ezali lokola kofungola nzela ya mai. Malamu olongwa liboso ete koswana ebanda. Kolongisa bato ya mabe mpe kokweisa bato ya malamu, Yawe ayina yango ndenge moko. Ntina nini zoba azala na mbongo? Akozwa na yango mayele te mpo bozoba eleki ye. Moninga ya solo alakisaka bolingo na ye ntango nyonso. Ndeko ya solo amonanaka na ntango ya mpasi. Kaka zoba moto abetaka tolo ete akofutela moninga na ye nyongo. Tolobi boye, kaka zoba moto abetaka tolo ete akofutela moninga na ye nyongo. Moto oyo alingaka koswana alingaka komema masumu, oyo alakisaka lolendo amilukelaka liwa. Moto ya mitema mibale amonaka bolamu te mpe bapasi ekwelaka moto ya lokuta. Moto oyo aboti mwana ya zoba azalaka kaka na pasi. Tata ya mwana oyo azanga mayele akoki kosepela ata moke te. Esengo ya motema ekoki kosalisa moto mpo abika, kasi motema ya mawa esilisaka makasi nyonso ya moto. Moto ya mabe azwaka likabo na kobombama mpo akweisa moto oyo ayebi likambo te. Moto ya mayele abosanaka likambo ya solo te, kasi zoba alukaka makambo oyo eleki ye motu. Mwana ya zoba ayokisaka tata na ye mawa mpe apesaka mama na ye mpasi na motema. Ezali mabe kopesa etumbu na moto ya bosembo mpe kofutisa mbongo na moto oyo asali likambo te. Moto ayebi makambo mingi alobaka mingi te mpe mpe moto ya makanisi afandaka kimia. Ata zoba soki afandi nye, bakoki kokamata ye lokola moto ya mayele. Soki akangi monoko, bakoki kokamata ye lokola moto ya makanisi. Chapitre 18. Moto oyo amilongolaka na kati ya bato alukaka bobele bolamu na ye moko, asilikaka soki balingi kopesa ye toli. Zoba asepelaka te na koyeba makambo, kasi alingaka kaka koloba makanisi na ye moko. Motema mabe ebendaka koyina mpe kotyola ebendaka soni. Moto ya malamu atonda na maloba ya malamu lokola mai ya modindo. Abimisaka mayele lokola mai oyo etondi mpe elekaka bandelo na yango. Ezali malamu te kolongisa moto oyo asali mabe mpe kokweisa moto oyo asali likambo moko te. Maloba ya zoba ebendaka koswana, makambo ye alobaka ebimisaka bitumba. Ntango zoba alobaka, amibebisa ye moko. Tolobi boye, ntango zoba alobaka, amibebisaka ye moko. Maloba na ye ezali lokola motambo, yango ekangaka ye moko. Maloba ya songisongi ezalaka sukali, ekotelaka bato tii na kati ya mikuwa. Moto oyo asakanaka na mosala na ye azali ndeko ya oyo abebisaka na nko. Kombo ya Yawe Nzambe ezali lopango oyo batonga makasi. Moto ya bosembo akimelaka kuna mpe azalaka na kimia. Nzokande moto ya bomengo akamataka bomengo na ye lokola vile oyo atonga makasi. Akanisaka ete yango ekoki kobatela ye. Liboso ya kobeba, motema ya moto etondaka na lolendo. Liboso ya kozwa lokumu, esengeli komikitisa. Moto oyo apesaka eyano liboso ya koyoka likambo azali zoba mpe amiyokisaka soni. Soki moto atie makanisi ya kobika ntango azali maladi, yango esalisaka ye. Kasi soki alongoli makanisi yango ya kobika, eloko moko te ekoki kobikisa ye. Moto ya makanisi alukaka koyeba makambo, mpe moto ya mayele alukaka ntango nyonso koyekola. Likabo oyo moto apesaka efungolaka ye mayele, ekomisaka ye tii epai ya bato ya minene. Moto oyo asambaka liboso amonanaka lokola ete ye moto alongi, kasi makambo nyonso ekomaka polele kaka soki bayoki mpe moto oyo azali kosamba na ye. Zeke oyo babetaka ekoki kosilisa koswana mpe ekoki kokata makambo kati ya bilombe. Soki osali ndeko na yo mabe, kokende kokutana na ye lisusu ekomaka mpasi, lokola kodusola lopango oyo batonga makasi, mpe koswana na moto ezali lokola kokanga ndako na bibende. Moto azwaka bolamu na maloba na ye, yango ekoki kobikisa ye. Maloba ekoki kopesa bomoi to liwa. Moto alingaka koloba, esengeli andima makambo oyo maloba na ye ekoyela ye. Moto oyo azwi mwasi ya malamu azwi bomengo, yango ezali likabo ya Yawe. Moto akelela alobaka na kobondela, kasi moto ya bomengo apesaka eyano na nko nyonso. Kozala na baninga mingi ememelaka moto bampasi, kasi moninga ya solosolo aleki kutu ndeko. Chapitre 19. Malamu kutu ozala moto ya kokelela mpe ozala na bizaleli ya malamu esika ete ozala zoba mpe obimisaka maloba ya lokuta. Ezali malamu te moto azanga boyebi. Kokende mbangu mbangu ebetisaka mabaku. Soki moto amitie na nzela ya mabe na bozoba na ye moko, akomaka koyekola Yawe kanda. Moto ya bomengo akomaka na baninga mingi, kasi moto ya kokelela, ata moninga na ye ya motema akimaka ye. Bazuzi bakatelaka temwe ya lokuta etumbu. Moto nyonso oyo akosaka, suka na ye kaka kozwa etumbu. Bato mingi balingaka komilingisa epai ya bato minene. Moto nyonso alingaka kozala moninga ya moto oyo apesaka bato makabo. Moto akelela, baninga na ye basundolaka ye, ata bandeko na ye kutu bayinaka ye. Soki alingi kosenga bango lisalisi, bango nyonso bapanzanaka. Moto oyo ayebi kokanisa amilingaka mpenza. Komipesa na koyekola ememaka bolamu. Bazuzi bakatelaka temwe ya lokuta etumbu. Moto nyonso oyo akosaka amibebisaka ye moko. Ebongi te ete zoba azala na bomengo, mpe ekoki te ete mowumbu apesa mitindo na bakonzi. Moto ya makanisi asilisaka noki te, tolobi boye, moto ya makanisi asilikaka noki te, azwaka lokumu mpo abosanaka mabe oyo basalaki ye. Kanda ya mokonzi ezali mabe lokola koganga ya ntambo, kasi bolamu na ye ezali lokola mai oyo ezalaka na matiti na ntongo. Mwana ya zoba ayokisaka tata na ye mpasi. Mwasi ya makelele azali lokola ndako oyo etangaka ntango nyonso. Tolobi boye, mwana ya zoba ayokisaka tata na ye mpasi. Mwasi ya makelele azali lokola ndako oyo etangaka ntango nyonso. Moto akoki kozwa ndako mpe bomengo oyo baboti na ye batiki, kasi kozwa mwasi ya makanisi malamu ezali likabo oyo Yawe apesaka. Goigoi elembisaka moto nzoto, moto oyo asalaka te akufaka nzala. Moto atosaka mibeko amibatelaka ye moko, kasi oyo akebaka na bizaleli na ye te akufaka. Kokabela moto akelela ezali kodefisa Yawe, pamba te ye azongisaka bolamu na ndenge moto nyonso asalaka. Pesa mwana na yo etumbu, pamba te akoki nanu komibongisa. Kopesa ye etumbu te na ndenge ete akufa. Moto oyo asilikaka noki, malamu bapesa ye etumbu, soki te akozongela lisusu. Yoka batoli, ndimaka mateya oyo, bongo okokoma moto ya mayele. Moto akanisaka na motema na ye kosala makambo mingi, kasi kaka oyo Yawe akani nde esalamaka. Balingaka moto oyo azali na bolingo ya solo. Ebongi kutu ozala moto akelela esika ete ozala moto ya lokuta. Kobanga Yawe ebongisaka bomoi, etondisaka moto na bolamu mpe ebatelaka ye na makama nyonso. Moto ya goigoi atiaka liboko na ye na sani, kasi atombolaka yango na monoko te. Soki olingi moto ya lolendo atika bozoba na ye, beta ye. Soki olingi koteya moto ya makanisi, pesa ye toli, bongo akoyeba ntina na yango. Mwana oyo anyokolaka tata na ye mpe abenganaka mama na ye azali mwana oyo ayokisaka soni mpe moto moko te alingaka ye. Mwana na ngai, soki otiki koyoka mateya, omilongoli na nzela ya koyeba makambo. Temwe ya lokuta abebisaka makambo na ntango ya kosamba. Bato ya mobulu basepelaka na makambo ya mabe. Etumbu ezwaka bato ya lolendo mpe fimbu ezelaka bazoba. Chapitre 20. Komela masanga mingi ekomisaka moto lolendo mpe makelele. Moto oyo alangwaka yango alakisaka bozoba na ye. Kanda ya mokonzi ezali somo lokola koganga ya ntambo. Soki otumboli kanda ya mokonzi, omilukeli liwa. Koboya kotiana tembe ezali eloko moko ya lokumu. Bobele bazoba bato balingaka kaka koswana. Moto oyo azalaka goigoi na eloko ya kokana elanga na ntango ya kobuka azangaka mpe eloko. Tolobi boye, moto oyo azalaka goigoi na eloko ya kokona elanga, na ntango ya kobuka azalaka mpe eloko. Tozongeli tolobi liboye, moto oyo azalaka goigoi na eloko ya kokona elanga, na ntango ya kobuka azangaka mpe eloko. Bato mingi batonda na makanisi malamu lokola mai ya modindo. Bobele baoyo ya mayele bato bayebi kobimisa yango mpo na kopesa batoli ya malonga. Bato mingi bamikumisaka ete bazali bato ya bolingo, kasi nani azali ya solo mpenza moto ya bolingo? Soki moto alandaka nzela ya bosembo mpe ya malamu, esengo mingi na bana na ye oyo bakotikala. Ntango mokonzi ya mboka asambisaka na tribinale, ayebaka na mbala moko esika mabe ezali. Moto nini akoki koloba, Nazali lisusu na mabe te, nalongoli masumu nyonso? Komekela biloko na kilo to na metre ya lokuta, Yawe ayina yango. Ata mwana ayebanaka na makambo ye asalaka soki bizaleli na ye ezali ya malamu mpe ya solo. Matoi oyo toyokelaka mpe miso oyo tomonelaka, Yawe moto asala yango. Soki olekisaka ntango na yo na kolala, Okokoma moto ya kokelela. Lamuka na ntango malamu soki olingi kozwa bilei ebele. Tolobi boye, soki olekisaka ntango na kolala, okokoma moto ya kokelela. Lamuka na ntango malamu soki olingi kozwa bilei ebele ndeko. Mosombi alobaka, Talo eleki makasi, kasi soki akei, asepelaka na biloko oyo asombi. Bato mingi balataka biloko ya or to mayaka ya talo, kasi eloko eleki kitoko ezali maloba ya mayele. Soki moto abeti tolo epai na yo ete akofutela moto mosusu nyongo, malamu osenga asimbisa yo kazaka na ye tii ntango akofuta nyongo ya moto yango oyo oyebi te. Bilei oyo moto azwaka na moyibi ezalaka elengi, kasi sukasuka ekomaka lokola zelo na kati ya monoko. Soki okani kosala likambo, luka liboso bato bakoki kopesa yo toli. Soki olingi kokende etumba, lukaka liboso koyeba ndenge okosala. Moto ya bilobaloba abombaka sekele te, yango wana kozala esika moko te na moto ya ndenge wana. Soki moto abwakeli tata na ye to mama na ye lisuma, akozala lokola moto oyo mwinda na ye ekufi na kati ya molili makasi. Bomengo oyo moto amonelaka mpasi te, sukasuka ememelaka ye esengo te. Koloba te ete, Nakozongisa mabe oyo basalaki ngai, kasi tia bobele motema na Yawe, ye akobikisa yo. Yawe ayina bakilo ya lokuta, yango ezali malamu ata moke te. Yawe atambwisaka bomoi ya moto. Ndenge nini moto akoki koyeba makambo oyo ekoyela ye? Koloba nokinoki te ete nakopesa eloko boye na Nzambe ezali komitia na motambo. Kanisa liboso ete olaka ye. Soki mokonzi ya mboka azali mayele, ayebaka bato ya mabe mpe ayokaka mawa te mpo na kopesa bango etumbu. Motema ya moto ezali mwinda oyo Yawe apesa ye mpo amona nyonso oyo ebombama na kati na ye. Bolamu mpe bolingo ebatelaka mokonzi, bosembo moto ekomisaka bokonzi na ye makasi. Makasi ezali lokumu ya bilenge mpe suki ya mpembe ezali lokumu ya mibange. Tolobi boye, makasi ezali lokumu ya bilenge mpe suki ya pembe ezali lokumu ya mibange. Pota bazokisi moto mpo na etumbu ekoki kosilisa mabe na ye, bampasi ekoki kobongola ye motema. Chapitre 21. Makanisi ya mokonzi ezali na maboko ya Yawe lokola nzela ya mai. Yawe akotambwisa yango epai nyonso alingi. Moto nyonso akanisaka ete asalaka malamu, kasi Yawe atalaka se ya motema ya moto. Mpo na Yawe, kozala moto ya bosembo mpe ya malamu eleki kopesa mabonza. Kotala na miso ya lolendo mpe kozala na motema ya lofundu, yango nde moto emonisaka masumu ya moto ya mabe. Moto oyo abongisaka malamu makambo mingi kosala azwaka bomengo. Tolobi boye, moto oyo abongisaka malamu makambo alingi kosala azwaka bomengo, kasi oyo asalaka makambo nokinoki azwaka eloko moko te. Kozwa bomengo na maloba ya lokuta ezali pamba, yango ememelaka bato liwa. Mobulu oyo bato ya mabe basalaka esukelaka bango kaka mabe, pamba te bango baboyaka kosala makambo ya bosembo. Bato ya mabe balandaka kaka banzela ya kotengama, kasi bato ya malamu bazalaka na bizaleli ya bosembo. Malamu kutu olala ata na libanda esika ete ovanda ndako moko na mwasi ya makelele. Moto ya mabe azalaka na posa ya kosala mabe, ayokelaka ata moninga na ye mawa te. Soki opesi moto ya lolendo etumbu, ata moto ya pamba akozwa ye mayele, kasi soki oteyi moto ya mayele, akobakisa mayele mosusu. Yawe azali bosembo, ayebaka makambo oyo bato mabe basalaka, akweisaka bango na bampasi. Moto oyo akangaka matoi ntango bato bakelela babelelaka, mokolo ye mpe akobelela, moto moko te akondimela ye. Kopesa moto likabo na kobombama esilisaka ye nkanda mpe ekitisaka ye motema. Kosala balamu ezalaka esengo mpo na bato ya bosembo, kasi bato ya mobulu bamonaka somo kosala bongo. Oyo asalaka makambo lokola bato bazanga makanisi, liwa ezali kozela ye. Moto oyo alandaka bisengo atikalaka kaka moto ya kokelela, oyo alingaka kaka komela masanga mpe kolia malamu. akomaka moto ya bomengo te. Tolobi boye, moto oyo alandaka bisengo atikalaka kaka moto ya kokelela. Oyo alingaka kaka komela masanga mpe kolia malamu akomaka moto ya bomengo te. Bato ya bosembo bakobika mpo etumbu ekokwela bato ya mabe. Bato ya masumu bakozwa etumbu na esika ya bato ya malamu. Malamu kutu ofanda na mboka oyo ezanga bato, esika ete ovanda na mwasi ya makelele mpe ya kanda. Moto ya mayele atondaka na bomengo mpe aliaka malamu, kasi zoba abebisaka biloko na ye nyonso. Moto oyo asalaka makambo ya bosembo mpe ya malamu azwaka bomoi molai, bosembo mpe lokumu. Moto ya mayele akoki kobotola ville oyo etonda na basoda mpe kobuka mur ya makasi oyo bango batiaka mitema. Moto oyo akebaka na maloba na ye amibatelaka na makambo mingi. Moto ya lolendo oyo atonda na lofundu atiolaka bato nyonso. Na ezaleli na ye mobimba, ye atombolaka bobele mapeka. Baposa ya moto ya goyigoyi ememelaka ye liwa, pamba te aboyaka kosala mosala. Bamosusu bazali kolekisa ntango na kolulalula, kasi moto ya bosembo apesaka nyonso oyo azali na yango. Yawe ayina mabonza oyo bato mabe bapesaka ye. Ayina mingi mpenza baoyo bapesaka yango na motema mabe. Maloba ya batemoin ya lokuta baboyaka yango. Kasi moto oyo alobaka ya solo makambo ayokaki bandimaka ye. Moto ya mabe amilakisaka lokola ete asalaka malamu, kasi moto ya bosembo alakisaka polele ete nyonso oyo asalaka ezali ya solo. Mayele, boyebi mpe makanisi ya moto, nyonso ezali kaka mpamba liboso ya Yawe. Tolobi boye, mayele, boyebi mpe makanisi ya moto, nyonso ezali kaka mpamba liboso ya Yawe. Babongisaka mpunda mpo na kokende etumba, kasi ezali Yawe moto alongisaka. Chapitre 22. Ebongi kutu bato nyonso bakumisa yo mpo ozali motema malamu, esika ete ozala moto ya mbongo mpe otonda na bomengo. Moto ya mbongo na moto akelela bazali kaka ndenge moko, Yawe moto asala bango nyonso mibale. Moto oyo akebaka amibatelaka mpo bampasi ezwa ye te, kasi bazoba bakebaka te mpe basukaka mabe. Moto oyo amikitisaka atosaka Yawe, azwaka bomengo, lokumu mpe bomoi ya molai. Nzela ya bato mabe ezalaka na banzube mpe mitambo. Moto oyo alingi kobatela bomoi na ye esengeli akima nzela yango. Lakisa mwana bizaleli ya malamu, boye tii ntango akokoma mobange akotika yango te. Moto ya mbongo anyokolaka bato bakelela. Soki odefi mbongo ya moto, okomi moumbu na ye. Moto oyo asalaka bato nko, mpasi ezongelaka ye, bongo nguya na ye ya kosala mabe esilaka. Moto ya motema malamu akozwa mapamboli, pamba te akabelaka bato bakelela bilei. Bengana bato ya monoko bakelela, ekosila. Koswana mpe kofinga ekozala lisusu te. Tolobi boye, bengana bato ya monoko, makelele ekosila. Koswana mpe kofinga ekozala lisusu te. Moto ya motema mpeto mpe ya maloba ya kitoko, mokonzi ya mboka asepelaka na ye. Yawe abatelaka boyebi mpe Abimisaka polele maloba ya bato ya mitema mabe. Moto ya goigoi alobaka, Ntambo moko ezali na libanda, soki nabimi na nzela, ekoboma ngai. Maloba ya mwasi ya mobulu ezali libulu ya molai. Moto oyo Yawe azwi mabe akweyaka kuna. Bana balingaka makambo ya mpamba, kasi mfimbu nde ekolongola bango na bizaleli yango. Konyokola moto akelela sukasuka ebongwanaka bolamu mpo na ye. Kokabela moto ya mbongo ezali komikomisa moto ya kokelela. Batoli 30 to 30 ya mayele. Sous-titre. Fungola matoi mpe yoka maloba ya bato ya mayele, landa malamu mateya oyo nazali kopesa yo. Luka koyeba yango na mutu mpe lobaka yango ntango nyonso, boye okozala na esengo. Lelo oyo nalingi koteya yo mpe mpo otiaka motema na yo na Yawe. Nakomeli yo makambo 30 to 30 mpo na kopesa yo toli mpe kofungola yo motu. Yango ekolakisa yo nini ezali makambo ya solo. Soki moto atindi yo mpo okende koluka makambo ya solo, okokoka koyebisa ye mpenza ndenge yango ezali. Ya liboso, Kobotola moto akelela biloko te mpo azanga makasi, kokosela mpe bato ya mawa makambo te na tribinale, pamba te Yawe akokotela bango mpe akobotola bomoi ya baoyo bazali kobotola bango biloko. Numero 2 wana yaki ya liboso, oyo ya mibale to numero 2. Kozala moninga ya moto ya kanda te, kozala esika moko te na moto oyo amesana kosilika. Soki te, yo mpe okolanda bizaleli na bango mpe okokangama na motambo. Numero 4. Numero 3, pardon. Kobetaka tolo te ete okofutela moninga na yo nyongo, pamba te soki okoki kofuta nyongo yango te, bakobotola yo ata mbeto na yo. Quatrième conseil. Bandelo ya elanga na yo oyo bakoko na yo batia, kopusa yango te. Cinquième conseil. Soki omoni moto oyo asalaka mosala na ye malamu, ye akoki kokende kosala epai ya bakonzi esika ete akende kosala epai ya bato ya mpamba. Chapitre 23. Sixième conseil. Ntango ofandi na mesa mpo na kolia epai ya moto monene, yeba malamu nani wana azali liboso na yo. Soki ozali lokoso, lembisa mposa na yo ya kolia. Kolula bilei na ye ya kitoko te, ntango mosusu bazali kopesa yo yango na motema mabe. Conseil numero 7. Komitungisa te mpo na koluka kozwa bomengo. Tika ata kokanisa yango. Soki ozali koluka yango na makasi, okozwa yango te, pamba te yango ekozala lokola nde ebimisi mapapu mpo na kopumbwa mosika lokola kombekombe. Conseil numero 8. Kolia esika moko te na moto ya makanisi mabe, kolula bilei na ye ya kitoko te. Pamba te ndenge ozali komona ye na motema, azali ndenge wana te. Azali koloba na yo, lia pe mela, kasi na motema alingi yo te. Sima na yango, okosanza biloko oyo oliaki, mpe maloba ya kitoko oyo obimisaki ezalaki na ntina moko te. Conseil numero 9. Komeka koteya zoba te, akomona maloba na yo mpamba. Conseil numero 10. Kopusa bandelo ya kala te mpe koluka te koyiba mabele ya bana etike, pamba te mobateli na bango azali makasi, ye moko akosamba mpo na bango. Conseil numero 11. Tia motema na yo na mateya oyo bazali kopesa yo, mwana. Fungola matoi na yo na batoli oyo epesaka mayele. Tolobi boye, Conseil numero 11. Tia motema na yo na mateya oyo bazali kopesa yo. Fungola matoi na yo na batoli oyo epesaka mayele. Conseil numero 12. Koboya kopesa mwana na yo etumbu te. Soki obeti ye mfimbu, akokufa te, kutu yango ekobikisa ye na liwa. Conseil numero 13. Mwana na ngai, soki motema na yo elukaka kozwa mayele, motema na ngai mpe ekosepela na yo. Nzoto na ngai mobimba ekozala na esengo soki ozali koloba na bosembo. Conseil numero 14. Koyokelaka bato ya masumu zuwa te, kasi mikolo nyonso banga Yawe. Boye okosepela na mikolo ekoya, elikya na yo ekokende pamba te. Conseil numero 15. Mwana na ngai, yokela ngai mpe okozala moto ya makanisi ya malamu, okolanda nzela ya bosembo. Kozala esika moko te na bato oyo balangwaka masanga mpe baoyo baliaka malamu na ndenge ya koleka. Pamba te bato balangwaka masanga na bato baliaka malamu koleka bakomaka bato ya kokelela. Moto ya goigoi sukasuka alataka bilamba ya kopasuka. Conseil numero 16. Yokela tata na yo, pamba te ye moto abota yo, mpe kotiola mama na yo te mpo akomi mobange. Luka kozala moto oyo alobaka makambo ya solo, oyo akanisaka mpe azali mayele. Soki okomi moto ya ndenge wana, komeka te komibebisa. Tata ya mwana ya bosembo azalaka na esengo, oyo aboti mwana ya mayele asepelaka. Yokisa tata na yo na mama na yo esengo. Sepelisa mama oyo aboti yo. Conseil numero 17. Mwana na ngai, ndimela ngai, sepelaka kolanda ndakisa na ngai. Yeba malamu ete mwasi ya ndumba na mwasi ya mobulu bazali lokola mitambo oyo ebomaka bato. Babombamaka lokola bamiyibi. Bato oyo bango bakotisa na nzela ya mabe bazali mingi. Conseil numero 18. Banani bazalaka na mpasi mpe bayokaka motema mawa? Banani bazwanaka mbala na mbala mpe bamilelaka ntango nyonso? Banani bazwaka makofi pamba pamba? Banani bamonaka polele te? Ezali bato oyo bamelaka vinu butu mobimba, bato oyo balukaka komela masanga ya makasi. Koluka vinu te mpo na motane na yango to mpo na ezali komonana kitoko na kopo. Yango ekitaka na malembe nyonso na mongongo, kasi sukasuka eswaka lokola nyoka. Okokoma komona biloko ndenge na ndenge mpe okobanda koloba makambo ezanga ntina. Okomimona lokola moto alali na kati ya mai monene to adiembeli na songe ya likonzi ya molai ya masuwa. Okobanda koloba, Babeti ngai, kasi nazoki te. Batuti ngai, kasi nayoki mpasi te. Ntango nini nakolamuka mpo nasenga lisusu masanga? Chapitre 24. Conseil numero 19. Koyokela bato ya mabe zuwa te mpe koluka kofanda na bango te, pamba te bango bakanisaka kosala bobele mobulu mpe balobaka ndenge nini bakosala bato nko. Conseil numero 20. Moto ya mayele ayebi kotonga ndako. Na makanisi na ye malamu ayebi kobongisa ndako yango na ndenge ebongi. Na boyebi, akotondisa yango na biloko ndenge na ndenge mpe talo mpe ya kitoko. Conseil numero 21. Mayele epesaka moto makasi, koyeba makambo ebakiselaka ye nguya. Tala makambo na yo malamu soki olingi kokende na etumba, mpe yoka batoli ya bato mingi soki olingi kolonga. Conseil numero 22. Zoba amonaka makambo ya mayele lokola eloko eleki ye. Yango wana afandaka nye na kati ya lisanga ya bato. Conseil numero 23. Moto oyo akanaka kosala bato mabe babenganaka ye na moto ya mayele mabe. Tolobi boye, conseil numero 23. Moto oyo akanaka kosala bato mabe babengaka ye moto ya mayele mabe. Makanisi ya zoba ezalaka kaka masumu. Moto oyo aboyaka makambo ya malamu bayinaka ye. Conseil numero 24. Soki osilekaka makasi na ntango ya mpasi, makasi na yo ezali kaka moke. Conseil numero 25. Soki bakateli moto etumbu ya liwa na bosembo te, luka kobikisa ye. Kotela ye mpo baboma ye te. Koloba te ete nayebaki yango te. Nzambe atalaka mitema ya bato. Amonaka yo, ayebi makanisi na yo. Azongiselaka moto na moto ndenge misala na ye ezali. Conseil numero 26. Mwana na ngai, liaka mafuta ya nzoi mpo ezali kitoko. Elengi na yango esepelisaka monoko. Se ndenge wana, mayele ezali mpe malamu mpo na bomoi na yo. Soki ozwi yango, okozala na bomoi ya malamu, elikya na yo ekokende pamba te. Conseil numero 27. Kosala lokola moto ya mabe te, kobotola moto ya bosembo ndako na ye te to biloko na ye. Ata soki bato ya bosembo bakweyaka mbala mingi, batelemaka lisusu, kasi bato ya mabe bakufaka na bampasi. Conseil numero 28. Soki monguna na yo akwei, kosepela te. Soki ye atuti libaku, kopumbwa na esengo te ndeko. Soki te, Yawe akomona yango mabe mpe akotika kopesa monguna na yo etumbu. Conseil numero 29. Kosilikela bato ya mabe te mpo na bomengo oyo bazwaka. Koyokela bango zuwa te, pamba te bomengo na bango eumelaka te. Bomoi na bango ezali lokola mwinda oyo ebandi kokufa. Conseil numero 30. Mwana na ngai, tosaka Yawe mpe mokonzi ya mboka, kozala esika moko te na bato oyo balingaka se kobongola makambo. Pamba te etumbu ekoki koyela bango na mbala moko, mpe oyebi te mpasi nini Yawe mpe mokonzi ya mboka bakoki kotindela bango. Sous-titre Batoli mosusu ya bato ya mayele. Tala makambo mosusu oyo bato ya mayele balobaki. Ezali malamu te kopona bilongi ya bato na ntango ya kokata makambo. Zuzi oyo alongisaka bato basali mabe, bato nyonso bakoyina ye, mboka mobimba ekosambwisa ye. Nzokande, baoyo bapesaka etumbu na bato basali mabe bazwaka bolamu, bato basepelaka na bango mpe bakumisaka bango. Soki opesi moto eyano ya solo, yango elakisi ete olingi moninga na motema moko. Luka liboso kozala na mosala mpe na bilanga na yo, nsima nde okoki kotonga ndako. Tolobi boye, luka liboso kozala na mosala mpe na bilanga na yo, nsima nde okoki kotonga ndako. Kofunda moninga na yo te soki omoni mpenza te mabe oyo ye asali. Olingi koloba makambo ya lokuta? Koloba mpe te, Nakosala ye se ndenge ye asalaki ngai, nakozongisela ye mabe oyo asalaki ngai. Mokolo moko nalekaki penepene ya bilanga ya ble mpe ya vino ya moto ya goigoi mpe ya zoba. Banzube mpe matiti mabe ebotaki bipai nyonso. Lopango na yango ya mabanga ezalaki ya kobukana. Natali yango malamu boye, nakomi kokanisa mpe nazwi liteya oyo. Ntango ozali koloba, Tika nalala mwa moke, napema mwa moke, nakanga maboko mpe namitanda mwa moke, bobele na ntango wana, kokelela ekoyela yo, kasi ekokotela yo lokola moyibi oyo amemi bibundeli. Chapitre 25, sous-titre Batoli mosusu ya mokonzi Salomo. Tala batoli mosusu ya Salomo oyo bato ya Ezekia mokonzi ya Juda bakomaki. Bakumisaka Nzambe mpo asalaka makambo oyo bato bayebaka te. Bakumisaka mokonzi ya mboka bobele soki alukaka ntina ya likambo liboso ete basalela ye yango. Ndenge ezali mpasi mpo na koyeba molai ya likolo to modindo ya ebale, se ndenge wana ezali mpasi mpo na koyeba makanisi ya mokonzi ya mboka. Balambaka argent na moto mpo na kolongola salite. Tolobi boye, balambaka argent na moto mpo na kolongola salite. Nsima, moto oyo asalelaka yango akoki kosala eloko moko ya kitoko. Bobele bongo, soki mokonzi alongoli bato ya mabe penepene na ye, bokonzi na ye ekokoma makasi mpamba te ekozala ya bosembo. Komilakisa te na miso ya mokonzi mpe komitia na esika ya bato ya minene te, mpamba te malamu baloba na yo yaka awa esika ete bayokisa yo soni na miso ya bakonzi. Soki omoni likambo ya mabe epai ya moninga na yo, kowela te kokende kofunda ye epai ya bazuzi. Pamba te soki moninga yango akweisi yo, okosala lisusu nini? Soki ozali na matata na moninga na yo, bosilisa yango bino mibale, kasi kobimisa basekele ya moninga te. Soki te, bato oyo bakoyeba yango bakomona yo mabe, mpe lokumu na yo ekobeba libela. Maloba ya malonga ezali lokola eloko ya or ya kitoko oyo basimbisa na argent. Tolobi boye, maloba ya malonga ezali lokola eloko ya or ya kitoko oyo basimbisa na argent. Soki olandi toli ya moto ya mayele, ekopesa yo lokumu lokola pete ya or to mayaka ya kitoko. Ndenge na ntango ya moi makasi, mai ya pio ekitisaka mitema ya bato oyo bazali kobuka mbuma na bilanga. Se ndenge wana, ntoma ya solo akitisaka motema ya moto oyo atindaki ye. Moto oyo abetaka tolo ete akopesa bato makabo, kasi apesaka yango te, azali lokola mapata na mopepe ya mpamba oyo enokisaka mbula te. Soki oyebi kokanga motema, bakozala kondima yo na bakonzi. Maloba ya malamu esukisaka tembe ata na ndenge nini. Soki ozwi mafuta ya nzoi, lia kaka oyo ekoki na yo, kolekisa ndelo te, soki te posa na yango ekoya kosila yo pe okosanza. Kokendeke mingi te na ndako ya moninga na yo ya pembeni, soki te akolemba yo pe akolinga yo lisusu te. Moto oyo akoseli moninga na ye makambo, asali ye mabe lokola nde akotisi ye nzete ya songe to mbeli na to pe flèche. Tolobi, moto oyo akoseli moninga na ye makambo, asali ye mabe lokola nde akotisi ye nzete ya songe to mbeli to pe flèche. Kotia motema na moninga ya lokuta na ntango ya mpasi ezali lokola kolia na lino oyo ezali koningana to kotambola na likolo oyo ebukana. Koyemba banzembo ya esengo na ntango moninga azali na mawa ezali lokola kolongola moto kazaka na mokolo ya malili to kotia ye pilipili na pota. Soki monguna na yo azali na nzala, pesa ye biloko ya kolia. Soki azali na posa ya mai, pesa ye mai. Soki osali boye, wana nde oyokisi ye soni mingi, pe Yawe akopesa yo lifuta. Maloba ya mabe epesaka kanda, bobele ndenge mopepe oyo euti epai ya likolo ememaka mbula. Malamu kutu olala ata na libanda esika ete ofanda ndako moko na mwasi ya makelele. Sango ya malamu oyo euti na mboka ya mosika ezali lokola mai ya pio oyo ezali kokita na mongongo ya kokauka. Soki moto ya bosembo andimi makambo ya moto ya mabe, ezali lokola babebisi liziba ya mai to bakomisi bosoto esika oyo bato bayaka kotoka mai. Tolobi boye, soki moto ya bosembo andimi makambo ya moto ya mabe, ezali lokola babebisi liziba ya mai to bakomisi bosoto esika oyo bato bayaka kotoka mai. Kolia mafuta ya nzoi mingi koleka ezali malamu te, se ndenge moko mpe koluka kozwa lokumu mingi ezali mabe. Moto oyo asilikaka noki azali lokola ville oyo ezangi lopango ya makasi na ntango ya etumba.